Nzambo de donazo salela apambola yo. Yo ozolandanga partout dans le monde, en Amérique, en Océanie, en Asie et en Afrique. Na bosani binote bana nangai chaque fois nazolela kaka ke na bosani binote. Bozomona baba tambo rezo pesama nazo sala ba émission penzate eza po na mauvaise volonté te mais na elela kaka mikolo nyonso ke eza likambo matériel. Nzambo nazo salela yo zolandanga partout dans le monde. Nzambe nangai apambola yo. Bana nangai nyonso nzambe apambola bino. Tozolobela likambo ya grand thème, la délivrance de nos familles. La libération de nos familles. Nzambe kotala Abraham, azalaki na mission pour Abraham. Amoni Abraham il faut salela ngai, Abraham il faut bilaka nangai elata nzoto na vie na yo. Yo il faut sala une nouvelle génération. Bato oba kozala peuple nangai faut ba bimana libumu na yo. Mais nazotala origine place au botami. Papa na bino grand occultiste. Et ce que vous avez dit, c'est bilaka nange koko kisamate na nzoto na bomo ino Abraham. Yango na zebisa mutu moko aussi longtemps zo kangamana kaka na famille. Aussi longtemps au vande les oeba origine na ote libota nini obotami. Libota nini ya papa na bino botami. Libota nini mama na bino botami nango ndezo bende la bino bitumba. Nzamba zolba ke Abraham bima na ndako ya papa na bino. Kende bisika nazo tinda yo, ndesika ozo kende, ndesika nazo kende ko pambola yo, ndesika nazo kende ko komisa kombo na yo munene. Ndesika nazo kende komisa kombo na munene. C'est pour cela nazo yebisa mutu moko ke aussi longtemps Abraham anga ko vzala na ndako papa na bango, anga ko zala benite, pe kombo na ye lelo mbelo ngana yo tozotanga ngote. Mais atosa ki nzambe akenda ko luka délivrance ne place akenda ki akenda ko luka délivrance na ye le plus riche dans le monde à l'époque et c'était Abraham. Tika était Nzambe apkata lien famille na bino. Obima na makila ki ndocha famille na bino. Obima na makila oba sacrifier. Papa na bino salaka ba cérémonie. Papa na bino salaka ba alliance. Maman na bino salaka ba cérémonie. Alliance moko salama na monde d'esprit. Lelo chevi na bino na retard. Lelo compliqué li bota na bino. Lelo mabale ezate mbongo ezate musale ezate élévation ezate succès ezate pona nini. Eza une famille vendue dans le monde des esprits. Nana zo trouble famille na yo. Nana zo compliqué les bota na yo. Nana zo compliqué santé na yo. Nana zo compliqué bana na yo. Nana zo tcha trouble na samisala na yo. Nana tche vino na retard. Lelo, il faut nzambe na biso asala ko bima na kata di famille. Lina yeb sarabatu ke maswa ezo signifier libota. Mutuka ezo signifier libota. Sozo mono zana kata mutuka ezo tambola. Sozo mono zana kata maswa ezo tambola. Ezola ki sa famille na yo. Ndo mona ki yesu tara zo tambola na kata boatu. Mo pepe beti na kata boatu. Mo pepe elingisi boatu po ezinisa boatu. Bible zoba ke mbonge kota ki mai bandiko kota na boatu. Bala musi Jésus Christ a telemi. Bible zoba ke Jésus Christ menaça le vent. Jésus Christ menaça les eaux. A gangela ki mo pepe. Parce que souci à mo pepe zala ki yesu azinda. Akufa histoire de Jésus Christ zala kite. Nda telemaki a gangeli mo pepe. Alebi tais-toi, mon peuple telemi. A gangeli mbonge pe telemi. Nazob sake mo pepe moko ye eningisi di bala na yo. Mo pepe moko ezoya eningisi santé na yo. Mo pepe moko ezoya ezoningisa foyer na yo. Eningisi musala na yo. Eningisi santé na yo. Eningisi mu commerce no ba faire na yo. Mo pepe na lelo tozo gangela ngo ezo bima na ndaku na yo ezo kende. Ezangisi ndaku no kimia. Mo pepe oya mabe koti na kata ndaku na yo. Mbonge oyo ezo tondisa ndaku na yo. Ba problème sur problème. Lelo nzamba azo zangisa monde des esprits kimia azo bengana. Ezanga papa moko komba Jonas. Jonas wana azo yi problème na nzambe parce que mission nzamba pesa ki atosa kiangote. Akimi musika na nzambe. Au contraire nzambe bakima kaete. Nazo sa mutu moko alinja bima na maboko nzambe pour que no kosala ki muyibi, ki escroquerie ki ndumba. Nzamba ko landa oti kuna. Et surtout ce que vous loko nzambe zona mission nzambe zongela nzambe salela nzambe nanzela nzambe okopambwama nanzela nzambe okoresir okobonga nanzela nzambe maladi wane kokende nanzela nzambe kufa kokende. Jonas eko kima nzambe Bible zoke ezoloba ke aketi na mboka Jefo bisika kimaki akei aketi na libongo amoni maso ya batu na population na ba commerçant na kati
ba ferré na kati ba homme d'affaires ba so ba marchandise na bango ba carton makayabu ba carton ba sac ya farine ba carton nyonso oyebia biloko ba sardine ba sac ya ba loso ba sac ya madesu ba kende koteka. Jonas pe kokota na kati ya maso wana lera kotaki lokola azaki interdit akoma akimaki musika na nzambe azangisaki bato wana kimia. Bible ezoloba ke abandi kokota na bato wana afuti pe bien na ye maso elongo na libongo ebandi kokende ekomi quelque part mopepe beti na bato mopepe beti na maswa e mopepe ane bandi kokotisa mai na maswa mopepe ane bandi kobebisa ba marchandise mopepe wana ebandi koningisa ezangisi maswa kimia. Bible ezoloba ke bato wana bazalaki ba commerçant babandi kozwa ba marchandise na bango bakoti bakomi kobwaka yango na mai po maswa ekoma pepele aba léger bateau mais ezalaki kaka pamba mopepe ezoningisa pona nini infiltré moko akota na famille na yo infiltré moko akota na libota na yo infiltré moko akota na kata ndaku na yo nde muto yamba na ndaku oyebaka eta dame na ye te ezala mama aboti yo ezala papa aboti yo ezala leki no propre ezala beau père na yo ezala semeki na yo mutu nyonso ezala moninga na yo toyambaka biyamba yamba totunaka eta dame te totalaka mpe mutu te eza lisusu makambo ya baperiode toza te nani oyamba na ndaku na yo nani oyamba na famille na yo nani oyamba na kata de opesi moninga confiance yaka tosala no mosala opesi moninga confiance koza na capital te yaka totravaille no na commerce opesi moninga confiance ke yaka tosala bafere nzoka nde ta dame na oyebaki te moto oyo homme démon aza homme démon aya koti na kata libala na yo aya koti na kata foyer na yo aya koti na kata ndaku na yo aningisi ndaku nde mopepe aza interdit moto nzambe apesa mokongo moyambi ye lelo abouge foyer na yo lelo asepare na fiancé na yo lelo akimi yo na mbongo lelo atie trouble na kata libala na yo na kata vipe na kata bafere na yo perte koti obanda koperdre te obanda kokita komata sans problème mopepe moko ebanda koningisa ndako na yo te me banda oyamba ye nazopuka na libota na yo te mekeba nano yamba oyokaka sango ke mama na bino eta dame nezalaki malamu te oyokaka mwa basolo ebetamaka ke papa kulutu na bino na noko na bino camarade no tambolaka nolia komelaka na ye bosala mpe bechange ya bilamba olanda sentiment moninga ke ele ye ele ngai elati ye elati ngai keba ma sœur mon frère nde monde oyo te kocomprendre ke mokili eza kobeba makasi. Jonas akota na kati ya maswa e maso ezangi kimia mopepe bandi kokota mopepe bandi koningisa mopepe bandi kobwaka bato e bandi kobwaka bato bazo balancer na kanda zo kobwaka bato na mai te mais zo balancer maso bato bazo kende mipanzi bazo bouger nana trouble foyer na yo nana trouble libala na yo nana trouble fiançailles na yo nana trouble ba faire na yo nana zo zangsa o kimia lelo mopepe zo kota na kata foyer na mopepe mabe ezo taba incompréhension na ba division na kata libota na yo mais ana nzambe moko oya gangela ka mopepe oya gangela ka mbonge pe kimia koti et continuer voyage na bango ba continuer pe vie na bango c'est Jésus Christ de Nazareth nazote yo que Jésus Christ oyo a desevaka ba obalukaka ete akopesa mukongo te tshele mutema akokota likambo vie na yo. Bref l'air mo pepe koti bazu biloko bani ko boka ba marchandise perto mono sala na ba faire obungisa libala ka boy obungisa ka mwana ka boy obungisa mobali ka boy obungisa mwasi ka boy obungisa capital ka boy obungisa biloko ebele ozeki mutuya na ka boy pona erreur moko biyamba ya nana kota na vie na yo nana kota na kata bomo na yo lelo atie vino na kata retard lelo atie trouble na kata bomo na yo nde Jonas. Et Bible ezoloba ke bakolo baswa ba capitaine ba navigant babandi ko babite to kitaka to mataka to tambola ka bote il y a un interdit awa babandi ko sala contrôle na kata bateau ba eko mona Jonas akita na sama so na nkobe na kal akota lukisi kama ona kwa bombani lero bakolo bato baye babandi ko tumna ke yo nani mama telema il faut yeba ke mopepe ezo ningisa oyo ezana moto azo ningisa ngo kimia ona zo mono yo ezo zanga ngai te na kimia ezo zanga na ndako ezana moto qui est derrière ta souffrance ezana moto atelemi azo ningisa foyer na yo ezana moto atelemi aningisi santé na yo ezana moto atelemi azo ningisa via bana na mabala bana na yo misala bana na yo ezana moto atelemi azo ningisa santé na yo cancer ozobela wana ba rein ozobela wana hémorroïde ozobela wana faiblesse sexuelle ozobela wana ba maladie ba cancer ozobela wana ba paralysie ba vese ozobela wana quelque part ezana moto aningisi vie na yo main noire moko se côté na vie na yo lelo loboko anguya nzambe mopanga na nzambe zo
kata main noire nyonso sa koti azangisi santé no kimia lelo vine comme na retard na makambo ebele soko progresser ko réussir kozala stable na vie mbele kala mais main noire moko akota na kata vino azangisi kimia lelo loboko nguya nzambe ezokita ezokata Bible ezoloba ke l'air basali contrôle bako comprendre que Jonas ndazalaki à la base bako tuna ke likambo na yo nini ekovanda na nkobeko toyo abi naza na problème na nzambe nzambe atindaki nga mission na boyaki nayebi ke bomesana kotambola malamu me mopepe oyo ezoningisa oyo eza kanda nzambe ezolanda ngai balobi tosala no nini alobi soki bobwaki nga na mai mopepe kose calme e bible ezobaki babwakaki Jonas na mai kaka na kobwaka Jonas na mai mbala moko mopepe etelemaka te esala nini etelemi mais déjà basi baperdaki biloko nazoyebisa motu moko quelque soit baproblème ekutani na vie mais eza na motu moko oyo apesaka solution na baproblème c'est Jésus Christ de Nazareth. Il suffit kaka yo comprendre ke ngai naza sur na confiance na motu te motu aza kaka motu homme de moi azalaka oliaka yesu azolobake biso tozobulia na mesa mais moko aza pembe na ngai aza demo na bible kuna azoloba boye est-ce que bino les 12 disciples ngam naponaki bino te mais na 12 disciples naponi moko aza démon c'est qui c'était Judas Iscariote maintenant naponaki azolia azomela loboko moko sani moko na Jésus Christ mais yende un jour akoteka kadani nano yamba opona baninga oponi Jackie wana oponi Claudine oponi Niclette oponi Papi oponi Claude oponi Jackie oponi Francine oponi muto opona wana olbike ye naponi Michel naponi oyo nde namoni muninga na malamu metala ndeka botolo mobile tala ndeka botolo mwasi ndeka tala ndeka kosolo makambo tala ndeka chimba na mbongo tala ndeka baby solo makambo nde muninga vrai muninga l'ami fidèle c'est Jésus Christ soka koti likambo na yo avocat par excellence azokene ko sambela yo azokene pe ko bundelo bitumba c'est Jésus Christ de Nazareth. Bible ezoloba ke tango babwaki Jonas na mai kimia kota kata sanini ekoti na kata ezana batu mususu faut ba bima na vie na yo il faut tika bango nzamba azoba ke Abraham tika papa na bino longwa place moko na papa na bino bo se séparer esengela ki Abraham na l'autre ba se séparer na moni ni confesse okota entre richesse na yo na richesse nanga lokola me kakatane okota yo soko ke na gauche nga na zi droite soko yo zo à droite nga na zo ke na gauche me bazalaki na oncle papa na bango akufaki papa era atiki l'autre muke Abraham da bokola ki mais comment qui na moment moko il faut pas se séparer pour makambo bana ko simba société okanga me na ye na yebite suka melisa onini mais lelo il faut pas se séparer na ye na lobite ko kabwana na dans autre division te nazo yebsoka ke infiltrer moko azana na kata vie na yo yenda zo bouger foyer na yo il faut ye baye aza physique ou bien aza spirituel soka aza spirituel nzela ba prière tozo sala oyo nzaba bimise musika vie na yo benga na ye soka aza physique boye solo na ye loba kete na monitor ovanda so sika moko te soko bangi oyo ke soni yondo zo kufa na place na ye nazo yebsa muto moko ke lelo il faut to kabona na bato bazangise biso kimia Bible ezoloba ke Jonas babwakaki na mai Jonas abobwaka na mai kimia kotaka te sani ekotaki munguna wazo compliquer vie na yo musika na yo il faut se séparer na ye homme de moi azalaka mobali ya demo azalaka mwasi ya demo azalaka ozalaki une étoile mais monde de ténèbres balobike tokosala ndenge po tobebisa étoile mwana mwasi oyo tokosala ndenge po tobebisa étoile mwana mobali oyo nde batindela mobali moko demo kutu bien batindelo mwasi moko demande bien mais sengeli kaka loboko moko uta likolo ndenge boko kabwana ko forçango te o mona un jour nakero luka vie akenda ngola kenda pe libela akenda braza kenda libela akenda poto kenda libela nzamba ayebi ndeka kabolaka problème na ngana yo ezaka keto luka nzambe na ba prière na ba sacrifice na ba retraite nzambe o akabolaka batu na banguna na ye akokabola yo nzamba kabola ki main rouge dans deux parties banguna bana nzambe bacholi e bana na nzambe ba continuer route na bango tika ete batu nyoso ba telemela yo na vie pote makamba vie simba te nzamba kabolo na bango nzamba tindika bango musika vie na yo. Sans plus tarder tozole kana prière na lingi bana nzambe côté ya oui mais il faut to yeba nana za sima passe na yo nana che vino na retard ozo bota te pona nini ozo bala te pona nini
ozo réussir te pona nini ba faire nyoso bandaka bien suka kama be soko koma na mbongo na monde des affaires mele kala soko réussir ko koma stable na vie kala soko somba bandako mapango be kala mais ana muto telema azol ba kia bonga na vie totala a voyager totala azala stable totala yo fo bela ka ti bato bakomo ba anza besoin kaka pour malade BPC mingi nyokoli te bakosi nous avons un Dieu puissant Jésus-Christ qui donne la vie il est la vie yenda pesa ka vie na bato bazangi vie. Il est capable de changer l'histoire de la vie. Il est notre créateur. Il est notre créature. Il est notre pièce. Ce qui pièce et bébé na kata vie moto. Jésus-Christ n'a changé kango. Pièce na yo. Et ça na maboko à Jésus-Christ. Santé nous a kobeba beba wana. Nzamba za capable de changer pièce nous kobeba à remplacer pièce asika. Personne nzambe confiance. Pasteur de donner bikama officiel. Télévision. Partagez. Balien nanga oyo. Partagez. Page nanga oyo okomona place bakobi partager yebisa bandeko tolanda na pasteur de donner bikama officiel télévision 84 code à Congo 31 161 plus 243 code à Congo 84 31 161 okomona elonjo yo na lati veste rouge na page nangai ya YouTube okozala satisfait. Si vous avez besoin de prophétie, le collège de prophète Bazali, vous prophétiser et yo la directive pour lancer la prophétie. Melanie to sambela na yo nzambe, nzamba kota kama bato akota likambo na yo. Kangolanga inkolo ye nkolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na bika kangolanga inkolo ye nkolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na oh Yesu yo kangolanga inkolo ye nkolo Yesu yo nzambe nanga kangolanga na bika ye nkolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na bika soki yo kangolinga te papa mokile koloba nanga ye mondimi ya lokuta kangolanga na longa nzambo yo kolo ye nkolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na bika Yesu yo kangolanga na malade souffrance etikanga ilelo yo ya kangolanga na bika kangolanga inkolo ye nkolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na bika Yesu yo kangolanga na kufa besheke etikanga eleki mingi na bombo nanga kangolanga na longa kangolanga inkolo ekolo Yesu mosongelanga papa. Kangolanga na bika Yesu kangolanga na celibat déception etikanga lelo yo papa kangolanga na longa nzambo yo Yesu nanga yenkolo Yesu mosongelanga papa. Toyemba lola bisongo ezali na lola yo lola mboka na nzambe lola mboka kitoko lola bisongo soki olingi lola yaka epa na Yesu yo okosimba nyonso bisongo ezali na lola nzambo yo Yesu nanga lola bisongo ezali na lola. Tozo sambela mama papa ma sœur mon frère jeune sœur jeune frère papa mukolo mama mukolo esikoza qui est derrière ta souffrance nana zozang so kimia nzamba yebisi Abraham que Abraham bima ndaka papa na yo aussi longtemps ko vendre sika mona papa na yo oko vivre sengote bima kula ndé sika na ko pambola yo bima ndé sika kuna na ko comme ça santé no malamu bima ndé sika na plan na ko comme ça kombo no munene c'est que quelque part aussi longtemps oko zale sika mona papa na bino makambe ko simba kate c'est que mutu moko telema na vie na yo spirituellement physiquement tozana likambo na ete mais tozobelela nzambe akita abengane musika vie na yo tosambeli nzambe Jésus Yahweh na beli nzambe mutu nyoso akota na libala nanga atrouble misala nanga moto na nzambe zo landela moto na nzambe zo pela
atelemela santé na nga, atelemela libala na nga, bimisela vi na nga kende, moto na nzambe, moto na nzambe, géant nyonso atelemela vi na nga, géant nyonso atelemela libala na nga, géant nyonso atelemela santé na nga, Seigneur Jésus-Christ. Nyonso atia vi na nga na kati ya complication, atianga maladi epai, akomplike vi na nga epai, moto na nzambe ezolandela ye, moto na nzambe ezobimisa ye, akende, alebima kende, moto na nzambe, moto na nzambe, moto na nzambe, moto na nzambe, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, moto ezopela, misala bondoki bungaka maji, oetelemi na vi na nga, moto na nzambe ezolandela, moto na nzambe ezopela, force nyonso satanique, force nyonso démoniaque, diabolique ya sorcellerie, ezopela moto na nzambe ezopela, misala bondoki, misala satana, alebima na ndako na nga, alebima na libala na nga, alebima na sante na nga, alebima na misala na nga, moto ezolandela ya zika kende, moto na nzambe, moto na nzambe, moto na yoka. Nana za sima pasi na yo. Maladie ozobela oyo, o dépenser mingi solution zate, o moni docteur nini te, lelo mbula